Koyebisa sekele, mokapo ya 11. Sima bapesi ngai mwa nzete moko lokola metele oyo bamekaka bilanga, mpe balobeli ngai. Telema mpe kende komeka ndako ya Nzambe na mesa oyo batumbelaka Nzambe mabonza, bongo otanga bato oyo basambelaka Nzambe kuna. Kasi tika lopango oyo ezali libanda ya ndako ya Nzambe, komeka yango te, mpo basili kopesa yango na bato ya bikolo mosusu. Bango bakoniata mboka ya bosantu basanza 42. Nakotinda batemwe na ngai mibale balata pili, mpe bakosakola sango ya Nzambe mikolo 1260. Batemwe wana bazali lokola banzete mibale ya olive mpe lokola baminda mibale oyo ezali liboso ya mokonzi ya mokili. Soki moto ameki konyokola bango, moto ekobima na minoko na bango mpe ekoboma banguna. Bongo moto nyonso oyo akomeka konyokola bango asengeli kokufa boye. Bango bazali na bokonzi ya kokanga likolo mpo te mbula enoka te ntango bazali kosakola nsango ya Nzambe. Bazali mpe na bokonzi ya kobongola mai ekoma makila mpe ya kotinda bampasi ya ndenge na ndenge awa na mokili ntango nyonso bango balingi. Ntango bakosilisa koyebisa bato nsango ya Nzambe, nyama oyo ekobima na libulu ya molai ya milimo mabe ekoya mpo na kobunda na bango, ekolonga mpe ekoboma bango. Bibembe na bango ekotikala na balabala ya mboka monene epai babakaki mokonzi na bango na ekuruze. Nkombo ya mboka wana ekokani na oyo ya mboka Sodome to Ezipite. Bato ya mikili nyonso na ya mabota nyonso na ya minoko nyonso mpe ya bikolo nyonso bakotala bibembe na bango mikolo misato na ndambo mpe bakopesa nzela te mpo na kokunda bango. Bato ya mokili bakosepela mpo na liwa ya bato wana mibale mpe bakomona esengo. Bongo bakopesana makabo, mpamba te mateya ya basakoli mibale oyo ya Nzambe emonisaki bato ya mokili mpasi mingi. Kasi nsima ya mikolo wana misato na ndambo, mopepe ya bomoi ewuti na Nzambe mpe ekoteli bango, bongo batelemi. Bato nyonso oyo bamonaki bango bakomi koyoka nsomo mpenza. Mpe basakoli wana mibale ya Nzambe bayoki mongongo moko makasi euti na likolo ezali kolobela bango. Bomata. Bamati na likolo na kati ya mapata na miso ya banguna na bango. Kaka na ntango wana mokili eninganaki makasi mpenza. Eteni moko na kati ya biteni 10 ya mboka ekufaki. Bongo bato 7,000 bakufaki ntango mokili eninganaki. Bato oyo batikali bazalaki kobanga mpe bakomi kokumisa Nzambe ya likolo. Mawa ya mibale esi eleki, kasi keba, etikali moke mawa ya misato ekoya. Bongo anzelu ya sambo abeti kelelo, mingongo makasi eyokanaki na likolo. Bokonzi ya mokili mobimba ekomi na maboko ya mokonzi na biso Nzambe mpe Kristo na ye. Bongo ye akotikala mokonzi mikolo nyonso seko. Bankolo 24 oyo bafandelaki bakiti ya bokonzi liboso ya Nzambe bakwei bilongi na se mpe basambeli Nzambe. Balobi: Mokonzi Nzambe na nguya nyonso, yo ozalaki mpe ozali, totondi yo mpo osaleli nguya na yo monene mpe okamati bokonzi. Bato ya bikolo nyonso basiliki, kasi yo olakisi kanda na yo. Tango ekoki mpo osambisa bato bakufa, tango ekoki mpo opesa lifuta na basakoli oyo basalelaka yo, na bato ya ekolo na yo mpe bato nyonso oyo babangaka yo, ata bato minene to bato ya pamba. Tango ekoki mpo oboma bato oyo babebisaka mokili. Bongo ndako ya Nzambe oyo ezali na likolo efungwani, mpe sanduku ya boyokani na kati ya Nzambe na bato emonani na ndako yango. Nkake na makelele na yango mpe mingongo ezalaki koyokana. Mokili ezalaki koningana mpe mbula ya mabanga ebeti.